Tusamba. Etsambo za Mfumu wetu Yesu Kristu, yezola kwa Nzambi wa seditu, yeundwa mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yelevu, se mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata Pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, akei na mibeko, mikanda ya suka toyokaki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ya solo mateyi na biso oyo eza kotala date ya lelo elakisi ke tosimbaka mibeko makasi makasi. Soki tozali kosimba mibeko makasi te, likambo ya pasi ekoyela biso, fo esimba biso kaka. Baoyo basimbaka mibeko makasi, soki problème eko eye, Nzambe asalaka manso mpona kolekisa mipepe. Koki kozwa exemple Herode na Egypte babundaki bitumba makasi, bayebaki na bango ke Nzambe alobaki na bango bakosala 400 ans Mais bango elekanaki 430 ans pona preparation ya Moïse. Mokolo wana ntango ekokanaki fo babima. Bakangisi biloko nyonso. Bitumba ezaki makasi. Balekaki na ba maladi ya ndenge na ndenge. Po Pharaon aza kolinga te babima. Po bazalaki na makasi ya misala. Mpe ba maladi ntango eyaki mpe makambo eyaki mingi, bapesi bango nzela babima. Lokola bazalaki na biloko ebele, kobima malembe, bakomi kuna na mai. Herode afongoli akangi mai me kokota bazokota na nzela mpo na kokende ngambo malembe. Moïse alobi bosala noki baenemi baza kolanda biso me baza kotambola malembe biloko elekaki mingi. Alors, ntango bakomi benemi bakomi pembeni, bato nano basilisi kokatisa te, Nzambe atiaki brouillard, basoda babungi nzela, nzela ekangami kino bakatisaki bango nyonso, mpe brouillard esilaki. Bango mpe babandi kokota mpo bakatisa na ngambo, mai ezongi, ebomi bango nyonso. Awa na Nkamba, Papa Kimbangu alobi ba ennemis baza koya oyo bakokoka ko supporter te oyo bakosala biso deplace na yo me kodeplace na bango ezalaki mpe malembe kote ya mitindo na camp prof buyare eyaki makasi Mpo na kopesa ntango bakatisa bango nyonso. Bato wana ntango ba deplacer, brouillard esili, bakoti. Menace nde ebandaki wana. Moko akokaki te ko supporter ntango balobi bozongisa te, ye azongisi. Baza ko menacer pe sœur na ye, ye sœur azalaki na mwana na mokongo. Ye ndeko ya mobali abwaki libanga azwi mwana, mwana akufi. Munduki pe eleli, poso munduki eza kobimisa mai eleli. Kaka wana nkama na nsima. Ebomi mwana wana kamati monduki oyo bakimisi yango mbangu bake kobomba yango na mboka ti sikoyo monduki wana ezali kaka mboka wana mpe eyebani kaka e papa Kimbangu alobi a ah, kolo toyokanaki boye te Nkolo Yesu alobi, Babebisi, bazongisi, yango wana masasi nde ebimi. Bateyaka biso, bazongisaka mabe na mabe te. Biso tosalelaka yango, tosalelaka mpe tosalelaka yango te, tosalelaka yango. Tokanga motema te, tokoka te, tolati nzoto, tozali bato. Nkolo Yesu alobi bien, babeti yo mbata na droite, pesa lisusu gauche. Nani akokoka makambo wana? Azali te. Surtout likambo oyo bapekisi kosalela yango te, biso tosalela. Donc ekomi mibeko. Soki mpasi eyaki le 6 juin mpona kozongisa oyo bazongisaki, mpe yango wana eloko eleki makasi mibeko. Bango moko nde babundaka na baoyo babundisaka biso. Bango moko nde baswanaka na baoyo baswanisaka biso. Kasi soki ozongisi kaka mabe, efo ezala. Pamba te tobebisi mibeko. Depuis 21 ti sikoyo, Bato bazali kaka balingi lingomba ekufa. Bebele ti na kati ya eglise bazali lingomba ya tata Simon Kimbangu ekufa kaka. Soki lingomba ya tata Simon Kimbangu ekufi, pasi ya moto mwindo ezongi. Totosaka leta te, totosaka mibeko ya lingomba te, tozotambola kaka ndenge olingi. Wana nde toza komilukela pasi. Makambo mingi eza koya liboso. Papa Lambert alobi bamindele basalisi biso Mbala ya liboso bamona ke eglise lingomba esombi bateau de peche. Mokonzi na bango alobi nakoya kuna kotala place wana nde abosanaki. Mpona biso bamama basombi bateau bakoya kotala lingomba tata Simon Kimbangu na oyo azotambusa lingomba ya tata Simon Kimbangu. Aya mpe aya te. Sikoyo ya kotala position na bizaleli. Mbala liboso bayoka bamona likambo wana bakoya kotala. Bakotala biso bakimbanguiste mingi bakobanda koya kotala bizaleli, evandeli, makambo nyonso te bakomema na mokili na bango. Biso tosimba kaka mibeko na bazopesa biso. Soki ngai nalobaki na bamama bie batata bato de peshe, makanisi ezalaki na papa. Papa Mfuma Longo alobi avion fo tozala yango, bateau fo tozala yango, train mpe toloba batrain ebanda koya mpe na Nkamba, eza deja na programme. Tokokisi deja aeroport, toza komeka kosala ba petit porteur baza koya, elobama depuis 21 place wana tata Kimbangu alakisaki misapi ke plein nde ekozala awa. Tokokisi likambo wana. Soki bateau eye ya peshe, tokokisi mpe yango. Ba musiciens mosala na bino ya kinkewa. Papa alobaki ke tokolesa mokili mobimba. Toza na misala te. Mais partout topesi ba tracteur. Tolona tobokola. Soja toza nango, masango toza nango, loso toza nango, ba mbisi wana nde tosali solution ndenge tozali kobokola ba soso, ba ngombe, biloko nyonso nde misala yango wana. Tozosala programme ya monene monene rie tosombaka kaka eutaka na poto eutaka na poto yango biso moko tobanda kosala oyo elobi bio melange ezalaka te biso moko misala tokosala po ete misala wana ekokomisa biso bato. Ba Bamaladi mpe ekozala susu mingi te ndenge tozobela. Yango wana tondima tosala ba musiciens namona changement. Kuna pe ba bureau faut ezala, ba travailleurs ba ndaku faut ezala. Donc batu nionso oyo bakozala ke asalaka kuna tokobongisa bien bien bien. Lokumu na biso nde ekomonana pe tokolakisa makambo ebele oyo tokosala. Tozobandela nanu na ba musiciens toyokana. Tango papa azalaki koloba na bino, ngai nazalaki na nga wana te. Kasi sikoyo nazokokisa makambo nyonso ye atikelaki biso. Bino ba ministère, bongo be bongo te. Wana moto nanu nakoli te, wana moke. Ah. Kinkiwa moko ya nani? Mama nani wana? Hein? Mama Mbonga Therèse, mboka na ye Kinkewa. Ye nde babetaka mabe, amoni soki okufi pato okendaka. Ye alobi ngai malamu nakufa na ngai kaka na nakende kuna namoni ya place ya malamu awa pasi eleki mingi nde akufaki na ye. Nde yango wana tozoloba ke tobongisa Nkamba, totonga Nkamba, makambo eza koloya liboso ya minene minene. Banzinsani mpe tolemba te. Mike mike oyo tozwaka yango nde tobanda kosalela misala ya kitoko. Ba musiciens tozalaka boyokani, ba derangement ezala susu te, tango oyo tango ya misala tobandi na zero. 2023 tobandi na zero na makambo nyonso, donc balimbisi biso tosala mbala oyo ya kitoko oyo Nzambe akosepela tozwi mapamboli. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Eka twakubikeno moko twatonda lusiamusu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwana velela munkumbwa se ye Mwana ye Tata Mwana velela.